balobi eza na bato mo bazalaki na batournage nango kande bokenda kotourne wana balobi bamonaki quelque part Karine Poutou en plein tournage tomboki donc babinaki no Karine pena donc binako voilà abimisaka des autres bandaka bambata na bamakofi nini c'est pas ça qui na tournage yango donc tournage normal te ezalaki tournage en plein tournage ezalaki tournage ya papa kowe tournage ya papa kowe to banda jouer te ezalaki sente ezalaki sente parce que makambo ekendaki ti libanda ebato ya libanda likali babenga amenani Karine babike en plein tournage nga mope na ebite po na ebike na tomboka oui po ba bezi mikolo ezokipe natanga komba muto babike bo tanga kombo natanga oui tanga kombo o permettre ngena oui tanga kombo siko mimika bon ba abonné na biso nyonso tu ya Seka TV donc avec yemoko maman sociale maman bobo de la patrona maman Chantal Kabea donc ezali nouvelle émission na biso oyo ebandi na chaîne oyo donc titre ezali to solo la yango na vie chocho donc avec votre M de serviteur, le vieux Tchocho Yemo comme personne, Oyo beaucoup nous avons surprise à l'artiste, surtout comédien, au Dogoébi, donc on a aussi une surprise, on a aussi une bande pour aussi prendre bango, n'engé ba, c'est la bande pour la bango, donc vous allez décider pour s'abonner massivement na Seka TV donc chaîne na makambo chaîne ya vitesse chaîne ko ya na ba news na ba makambo ya marque donc toza awa biso surtout elongo na bino tolanda surprise auto ça la Karine Poutou ayebi même pas que tozoya et pas na caméra donc biso tout là ensemble pour s'abonner massivement na Seka TV hein tolingaka bino mingi confiance ya maman Chata une bonne femme ya état-civil de maman sociale maman Chantal Kabea na motema malamu tabe mission oyo akomi ko dédier bino na kata chaîne donc nano ezalate vous allez décider on est ensemble kaka ndenge na lobaki awa si tokomi déjà na quartier Kauka na commune ya Kalamu na avenue ya Jasmine numéro 13 et pas artiste na bino Karine Poutou donc toujours ça déjà entrée donc toujours ça l'entrée déjà pour la commune à Karine Poutou donc tous s'abonner les sous kaka massivement parce que ma kamba bien yango ebandi mais mission yango ya to solo lango na vie toto yango ebandi donc toujours ça déjà entré toujours côté déjà pour na ko surprendre artiste na biso bonjour papa maman Karine Poutou out. Bonjour ma Karine. Merci. Non? Non, mais c'est surprise. C'est juste une surprendre. C'est une surprise. Na mwana peut-être sur na bengi yo MC artiste zelo bien na artiste benganga Karine Poutou ça ni so tel air na bonga mala ozabia siko boy na bilamba boy na ba mapapa bas baba ba comme nazo kombola c'est on est une surprise donc na ba guerre na ko surprendre yo ba moko na surprendre na mais yebisanga eza tête shooter je surprise a boy siko boy yebisanga mais quelque part ba fan na bino be ba sepela ko d'être monio na ba monio en dehors musala ba monio ndenge za boye ça bien na artiste trop naturel boye na tomo boye na sepela na ngote ça ça sepela maman Karine dans sepela ba mutu boye vraiment non ya monde ba mutu na bi ke lelo ya chocho ya na olambela ya na bonga mato ça l'émission mais surprise bien non juste ngana si prendrait qui yo parce que ba fin na biso bazo c'est ba surprise donc il faut pas mona yo ndenge na tongo ndenge ozala ndenge se comporter ndenge osala ba misa na tongo ça m'a été pour les fanatiques tande na otoka vraiment na oto ça makasi na niki ba keti musuna matisi ikolo musuna tie a na oto kombola na sima tuna yo mamoye maka impossibilité na bi ke na sali mabending na surprendre yo donc limbisa vraiment prochainement Rubenga parce que la bengi peut yoter donc ça qui surprise donc prochainement vraiment les bengi na Rubenga yo ah adresse maman aux artistes tous reconnus même à niveau kin même à niveau libanda batutu ya kin ba noter Karine avant de la telle adresse parce que émission hier tous linga to ya to se renseigner
to séance na artiste to ya yamba ye to luka e to séance na yo se renseigner aux adresses na mais non téléphone o ki na bi question na benga to peut-être ngi po dévier na oui na ta nous boto ba programme belé on s'arana te donc il faut que na si prendre ba ba ye na ba moninga boy ko na ça le bien na ba kombo na tina sima na to kombo bon d'abord pour na ngai na mona ngama dete ba fan ba c'était la route ba kutima Karim na plein d'action na tongo na kuna c'est ça quoi ça on est au même na kasi ça même lui na ika poto solo parce que le so poto solo ka boiti na suka to na changer on a évité pour la yo moni bien to na changer non ça qui na ko passer et ça ndenge yo ko bangi non bio changer bilamba de préférence faut changer bilamba na zelio changer bilamba comme ça tous bêtis na solo na biso ba voya pour ne ça na te na ya la ta bien bonga ma yo ngana banana boya pour na changer bilamba nous allons monter mon lit ça que c'est pour pardon parce que c'est prendre c'est pour pardon que prochainement benga comme ça na ya enfin c'est toujours comme ça donc maman Karine azana réseau à silika parce qu'elle a s'y prendre ba manda comme mutu boité ba benga ka mais donc elle a s'y prendre c'est tout à fait normal que non oui ah ya manga bongo na ndinga kotomboka banini donc on est déjà là donc na CPL mingi vous ça toujours branché na niveau ya Belgique nazomona déjà donc Mama Kati Ilo restaurant poulet chaud na kati ya Gombe donc nazomona perside mer double donc perside mer double il faut que ya ba mongo Annette Nko imotema tiba sous tarmac il faut que ya ba mongo Annette maman net donc vous allez brancher miso yango ici et bandi Mirna Baboté motema Christian Kadima à nous le Congo TV toujours les collègues donc on est ensemble donc Nabo Sanité les grands réels les grands caméramans nous ont coordonné nous surtout Simabilili les beaux garçons on a confirmé que beaux garçons ba caméraman tout donc Claudia quoi Claudia yende donc il a simbi pena image surtout alors on est ensemble sans oublier le restaurateur Elda de Madiata Montemaya Nadège Mwanza surprise de soya kaka na moi oyo ya couple on a beaucoup découvrir yango donc on est ensemble na continent n'est pas Karine parce que photo beta ma solo wa photo solo. Merci beaucoup à nos chers internautes donc ba abonné nous surtout ya biso ya CK TV et tous déjà na plateau na maman et Karine et bon mon qui arrivé ndinga salelaki na siko pina donc artiste ya vandeli biso awa et le nde toko solo na maman Karine ba masolo nyo surtout aux importants to solo na maman Karine lelo et beau s'abonner les sous massivement na CK TV parce que ma solo ya ngo e bandi donc to solo ngo avec le Vechucho ben émission qui toko ya ngo e bandi donc beaucoup la décider avec maman la patronne donc la mère des opprimés maman sociale, maman Abisso, maman Chantal Kabea, donc initiatrice et patronne de la chaîne Oyo, dans la émission Oyo à Fribino, Baboni Nae. Alors, tu as déjà maman Karine. Bonjour maman Karine pour tout. Bonjour les sous. Bonne santé. Bonne santé. Donc, Nassiskiza qui déjà, oui, Nassiskiza donc sur ton frère, il y a un moment où il faut thème où il y a un banga pour tout cela. Pour ceux qui ont zaïka na kanda, où il y a un banga ti. Donc, na bongami na timone kia puis moi ni taka ba naturel. En plus na ba tenir ya musala et ça la bien té. Liboso so banda ki boye. Na bongama bien. Merci beaucoup maman. Na bongami pe bien té na zakaka. C'est PLPK parce que tu écoutes maman Karine pendant tout caneti tu bagi et là baba tu suis sur gobi mais surprise mais bukati caméra pour regretter mais maman Karine pendant tout écouter maman Karine c'est secret les amis secret na zakaka aussi c'est musala ozoni ndako osukoli ma ya pio olie fufu nyonso ekuta na ndako olie olali pongi ko bima trop té pour mususu asisi musala na avant poison andako akene ko bima na ta o ya perdre na tournage ti na place zo andako akesu ko perdre sou ya ko tambola ya ba ambiance au monde ke yango et ça la bien te menga na zo atana nga ya repos que c'est de comprendre bien ba
bandeko na biso donc maman Karine secret nezali parce que elle reste toujours à la maison, elle est toujours à la maison dès qu'elle finit à sisi travail ni à tournage azongi na ndaku na ye avandi pour na à se concentrer quoi, donc c'est un peu ça. Alors maman Karine n'était ce que ko yebisa na ba fani na yo parce que mingi il faut ba yeba que maman Karine a banda théâtre wapi et a banda théâtre na anenini pour éclaircir ba fan ba comprendre parce que mingi ba moni ma Karine kamba mona ba njonding ba ni ba ebité sur ma Karine na banda wapi to ya hôtel wapi, donc il t'a expliqué ba fan na yo pour ba comprendre na loba trop na loba ebele pe ba yebi place na uti petit le nom de nazoko malilobo na sina loba ngo mais na kobandela ngo kaka parce que zambala liboso ya omona nga na plateau oyo. Donc excuse oloba ngo na ba émission misus mais aux ali première photo ya mon émission oyo, donc c'est ça quoi liboso na vanda na plateau ya wana nazo obligé ka ya kozongela oyo na sina loba. Mama Karine auta na epai ya Bobo Manoka. Oh oui, dans les étoiles de Bobo nakuta ba Muscador ba Yams ba Clara Fati na pese mbote na Belgique nakuta ba Yams nakuta ba Fendi nakuta Marina Ngoyi nakuta ba tuebele ba jus d'orange nakuta LBD na pese LBD mbote le loi comme appelé président na coupe na vous comprendre na otoka parce que bazunga pied levé baza na musala ebele mais na katika musala na sepelisa ndeko nanga ya mobali yango moni nazo transférer makasi Karine Poutou auta na les étoiles de Bobo avant abande wana anini na bosa lelo na théâtre naza na 10 ans. Il faut tozongela surtout bando tala ba né donc faut beta ka machine na banda pe pa bobote na banda epa ya président na biso Dadi Kambala ton homme repose en paix na bande pas Dadi Kambala mais na ngumela kate epa na sala kwa moi ba 4 mois 5 mois na ekotika pona zaka trop fia ville naza osala ba restaurant ba nini na tika ka mona ka bangi trop fia ville na bangi na kanisi ba fio na ba ville wana ne na bangi te naza trop ville na ndosa mingi na ville na pesi mo boss Eric Ngwasuma mbote wana papa na lia ko file so na kepa na ye na bandosa na ville na sali trop na ville na boko bana na musala ya service ya kosala na ba restaurant trop na ba caisse na ba nini tamemanga na théâtre eza Freddy Mopatai na pese mbote sika azali amemanga liboso pa ya maman Angèle Cole azalaka na groupe évangéliste. Oui, maman Angèle, oui. Azali aux États-Unis na libotane momba na pesi ba mbote moi sa pasteur na pesi bino so mbote bisika bozali après na ye kolongwa na ngai pa maman Angèle na vandi na nga na ndako ya zo bisaka ya ka tournage ya ka rep ngabi anoya na te na ok na zo na mbongo te na zo lote na bandoki ndaka kaka plante ya yomoko mafuta ya yomoko talon ya yomoko na ebisi yo musala théâtre oyo batu musu ba kocha ngo bazwi pena na facilité azwi njondi azwi nini ake mais na ba 10 ans soto beti 10 ans na lelo soto beti ba calcul ba série wana théâtre zaki na patient théâtre zaki pe pose ata $10 oyo il faut pena obunda bitumba ozala penza na la page baye bayo wana okiza ma $10 ocha plante moni na yeko baye na ngana zonge na mzanga na zumbo na musala na na sali suki na bongisi manjaka makamyo so tunga moko esima na tefi Freddy ngabia na ndoke na nga sute tema eloko wana nga idona nga mingi zaka sila bisalo oui sila bisalo mais comme bazobenga pomba sen ye wana na linga ha makasa ba émission tout ya nga so na sala 20 émissions boyoka idole nanga ezalaka sila bisal pona ndo linga mingi ndenge anda jouer so na monieka donc na oka bilo mo ba cher de mais maman Karine yango lelo salanga na kota monde théâtre na ekopema na vandi nanga na ndako ti na moni Dadi Kambala a recruté la kepe na tapis rouge wana c'est quoi a répété na Mariano na tapis rouge na likolo na kepe na banjo kene na ko baye na ngabia musala kana longa kuna ndengwana ape su ndengwana donc na bayaki na vana na sala ta ba 5 mois 6 mois na ndao tameze loko na ngai banda obenda nga kaka na ekokota na les étoiles
les étoiles de Bobo Manoka na pesi président na ngambote o le la benga nga toujours beja na longola koma beja mais ye tema ye mtapesa nga komona na scène abina mona oka lwa beja na ba misu makamyo surtout nde aka pesa nga kombo ya beja o ya za lelo ya pembe ezaka yete ngande komona nga ezaka beja donc kolo komba beja ezaka yo oui beja ezanga po mtapesa nga na scène ye moko président c'est comment ndenge ne komi pa ya beja donc kasi kolonga longa tout ba di beja ndenge wana yende batu tout ba di yene beja mais batu ebele 600 personnes pe ba di kenga mais apparemment on dit maman Karine to sola na parce to sola apparemment on dit pe na groupe ya les étoiles on dit obimagité oui tozo kendete oui to koma na question oyo otuninga so fan bazoze lelo na Karine ngana loba na nga so to lobi ya malamu bo note ya mabeto longwe toza wana ti sikoyo bapesanga comme wana ya beja présence wana na yebi ki akufita za ba moyi ba muscador ba yams ba tout ba jus d'orange ba yebi ki fred no ezakinga tellement na yana ikana rôle na scène ya fimo banda o répéter te fa jouer tiens ngana ba mas na ngama mnyoso tout wana pe na koti sika présent ebe comme na yebi ka so koti sika amona no bino mais o tuna na mte o vanda na yo o répéter ka o yaka ka artiste a ko répéter ka ozo répéter jour musu ba répéter scène wana Etienne mutanda ko sa répondre ezaki muscador présent ba moi ya bi fi azo répéter on bien bo c'est comme on a ya mikolo belé pe umeni présent ko bengela nga fi wana vandi kuna wa tanda ta basikise ya basikise mo tanda ta fi wana vanya pa munena ko ka pe kana fi yo bo bengela nga ina mati pe présent bi okoka o jouer rôle fi azo jouer nga présent na meka na bete ke na koka po pas présent ba koka te ba mekaka na bite po amona biso mena apesa nga rôle te na c'était présent na mekaka papa ndenge ausa na meka bina na beta scène wana ba tien na beta ngo kitoko présent azwa rôle wana apesa nga 6 place to jouer rôle na nga na ba Clara to za ba camarade film ngo pe na bo 5 mo ngo mais eza na opimison na machine na ngo pe na zongo na joie tien na ba Clara Fat to joie na ba Bob nani Edo mwindu toza ba camarade to joie ba tien nde na scène ko pesa nga bi bana lelo o jouer na komo no nani nga komo na Karine Putu habite o jouer na komo ya beja pas qu'était azali ti lelo secrétaire président Bobo Manoka nde ayekoloba te lui président na kombo pesi pena esimbi na kombo na ye na rôle ya sali nde nayeki jouer na kombo ya beja bato nyonso bayebanga na ndao jouer na les étoiles na bayebanga ka na kombo ya beja po président pe ti lelo abenganga beja muscador mpe na poto na pesi mbote abenganga mpe kaka beja bato nyonso nazala na bango babenganga mpe kaka beja ata marina mpe alongola yango so tokoti scène marina ngoi abenganga mpe ka beja so tokomi na scène abenganga Karine mais abenganga ka beja bato nyonso to bayebinga babenganga beja na bima epa présent Manoka mingi te parce que yebika musala soki ozozwa na te ozala pena na bolinga musala na te tema na nda ozwa na nga na musala ngo te na nda mona ka ba pasta na Olexa R na jouaka film wana moko na les étoiles nde na aka kolonga na nga les étoiles quand na longwe pe na ndenga pe na si a présent nga na longwe na nga po ezo simba te mais na bando ya to tikali bandeko to tikali famille ya wana pe na longwa kata na longwe na kokota sikoyo na vandi na nga esali ba 2 ans 3 ans na moni présent apo Firenze a recruté nde na ko vandi pa présent Firenze apo sikoyo to na vandi pa apo nde na umelaki na salaki 5 ans epa apo wana toleka na digital wana pena nde na umela toleka bani na biso awa mais mutu sikoyo komemanga na nzondi eza chef ou sénateur nde ayaki omemanga na nzondi lelo place tokovanda no bie yango wana olobi mutamema yo na nzondi ezali chef sénateur on abengaka senabo donc les grands scénaristes quoi donc olobi ye mutamema yo na nzondi mais biso sikoyo na kata ba recherche kaka na kata ba recherche parce que toyebaki tokoyamba yo falaki tosala mwa ba recherche mais biso toyebi ke mutabimiso na monde nzonzingi mutabimiso afaçonné okeno lelo ozala Karine Putu eza président Kevin Sidney oyo bazobenga Aigle ye mutabimiso na monde nzonzingi. Merci beaucoup au lobby du Kamba bien. Wana mon boss na bengaki papa
nabengaki papa chéri papa ya Karine Poutou mais na âge naza mokone musika aza mwana moke mais mamba asalaka eleki ya bamikolo moto asala lelo nazala boye eza ye mais po ye ayebanga ezalaki na pont po toyebana na Kevin ezalaki na pont na pont wana ezalaki ndenge nini nga na nda joué pa ya nalongaki na bagroupe nyonso navandaki nakomaki epa ya président Muscador nakomaki epa président Muscador ntango natanga bia epa ya profile nde nasali 5 ans naomona nanga randi moko abia te naomona nanga eloko mo abia te nafaa nanga na ndako naye kokuta na sénateur abi te kofaa na ndako te luka groupe mo abia obanda kolikaka na tali bagroupe nyonso na bia nazonga naka na maboko ya ndeko nanga oyo towuta na esika moko nayaki oya epai ya président Muscador Roblex na bandi répété sénateur toujours répété moto apesa biso rep akomi kobendanga na ba njonjing okomprendre abandi obendanga na banjonjing mpo lelo nazala na banjonjing makasi napesi mbote na ye moko nde lembinga zo ye moto akanga YouTube na taille Darling Palata lembinga zo egaugau ye moto asalaki Karine Poutou a joué ebele na Top Vision soki nakotaka makasi Top Vision nakati uti tozonga kaka wana tourner trop et pas ya Maman Darling Palata mais c'est que bah film oyo bande ko tourner pas Maman Darling Palata c'est que peut-être l'écran inaperçu parce que lelo yo o batutu bazoyeba o batutu bayebi ke kobima ke pot c'est la pardon que Karine ayeba na poto à côté western à côté balobi na nyonso tuana ebanika ke pas président Kevin c'est là na ba film président Kevin c'est là na bisayo nga banyo kota western na kala lelo te même pas la théâtre na ndio kota western na kala c'est là na bisayo na théâtre western nga na kota na théâtre liboso eza ya Darling c'est là tokende na masolo te ke poto osa polémique poto okende boto okende na masolo na logique nga na jouer trop so na Top Vision ba film ezali 40 au Darling na tourna 20 théâtre wana no bandi ko tourner pas Kevin wana na bandi pas Kevin oui wana na bandi pas Kevin te na jouer na Top Vision na jouer na Connexion 24 na jouer ebele babi likamna likamwezaka na temps nango babi te ko jouer ebele ezande ko joa succès te ko jouer ebele ezate ko jouer kamba moko koti western te omona muntu abe ka uno jouer kitoko Karine boy film nyonso Darling anda tourner na Top Vision na sanga te ozo comprendre parce que pour ani na bande ko zala naza film boy respect naza film boy na enviate naza film boy na landa te soit benga siko Karine tournage na kenda mais nini western na liboso na kota na monde théâtre eza la film ya Connexion 24 zela na so film yango totunaka nazalaki camarade ya Presence na bosende batitre ba film eleki ebele nazalaki camarade ya Presence oyo Presence andazwa mbongo na ye azopesa na gesho adetournaki mbongo akima na mbongo wana naye kokota deuxième western na film ya Top Vision nde naye kokota wana na Kevin te zela na biso place ngana Kevin tokosolola nyonso lelo ba comprendre Kevin asali oyo ayepa ebele epala nga parce que aza garçon mo boye oyo aza na likama mutu te abimisaka mutu nyonso tout oyo mutema na ye elingi na jouer trop na Top Vision tout na koti pe ba western na Top Vision na fute pe ndako na Top Vision na fute pe ba nga Minerva na ba film ya Darling Palata Top Vision na ko eba na Kevin tangu Yabuy asali groupe na pesi ya grand Yabuy mbote tangu Yabuy asali groupe na ye ko kota na groupe ya Yabuy. Donc il faut qu'on éclaircisse tout le moko pour comprendre ça. On se comprend. Top Vision a tourné que belé na côté be western. Vous occupez déjà ndaku na Top Vision. Te ndaku na zwa na mbongo ya théâtre ya Top Vision te. Toke malema. Ndoki ke na Top Vision ofiti na kidanda ku côté ndaku na foot zela o même amanda olongola. O même ndaku na sai 10 ans. Na foot na ndaku. Avant na sala théâtre ezokutanga na zala ndaku. OK. Na sali 10 ans ya foot là. Ba venir beso na biso na no foot na personne na ba papier na sali 10 ans ya foot là. Na eko kota ba groupe nyonso na kota wana na za déjà na ndaku na nga.
théâtre ne ko pesa nga succès po poto yebanga po awa po zota mo de personnes ba yebanga mais makama futela ndaku longola ngo parce que na banda osala bana nanga na boko bona musala ya kosala ba terrasse na ko sangisa ngo siko ndena théâtre to na koti théâtre po to na koti théâtre te na ndo sala na ndo futela pe ndaku po to yebani na ba ya bui to yebani na ba Kevin to yebani na ba to na futelaka na bino nyonso boyebi nga na futelaka bino nde bokanisa sikoyo na zwango na monde ya théâtre soko tuni mama ya bana mibali Barcelone ayebi nga na futelaka mutu nyonso ayebi Karine Poutou ayebi nga na futelaka na ye kosangisa kofutela na nga na vi na nga nde to na koti na théâtre nde nakomi kozwa sikoyo barelation oyo eza ya ndela tichas ba relation ya poto okoti pe mwa boye po théâtre lelo pe ekomi kofuta nga mpona lingaki yango tokoti siko na page oyo keobi ke Kevin tu akotisanga ministère bien Njondi ye mta full lelo za komizaki ou menga attends biso ba question tozwaka yango na ba na libanda yango de tuna oyo katena bato ba olandanga ba kopa ke na loba oyo na okene na moko likam na otango na page nango Njondi nazaki déjà na ba Njondi o comprendre po muta kotisinga na tutana na Darling Palate za sénateur Senabo, chef, on avait un chef sénateur. A tout ça, on a Darling Palate. Na commencé à Banjonding avant les banana Kevin. Na sali Banjonding, papa, na top vision la connexion 24. Na eko kota na groupe ya Yaboui Irene. Na eko kuta na Kevin. Tant na kuta na Kevin, makila la ngala Kevin et ça ni epesi ekutani. Et mon chez Gabenga tournage. Na tourner moko na zongi shega benga mabo na tourner moko na zongi siko Kevin tango ekozwa ba site ya ko travailler aye ko benga na film ya liboso na tourna o Kevin na benganga na joie mwasi ya tonton na nyoyo bakomba ngozo bunganga pour rappeler ce titre film te nazala titre film te mais na oloba film ya liboso après na sima nango na eko atiki nga nanu après na yo mona esusa komo benganga Karine Tournage RDC, Karine Tournage RDC comédien, Karine Tournage RDC cinéma, papa, avant de signer ce coup. Vous comprenez? Hollandi, pour la route qui est pas Darling, tourna. Mais là, il faut travailler avec Kevin, ne place un coffre de sanga. Oh, nani, alobaka vandi sa tempo. Kevin siko avandi sa sikoyo tempo avandi sanga penza poto ekoma ko benganga na vanda bo téléphone boy na émission na sala ke pas Daniel Ebika o comprendre e ko vandi sanga siko na benga ka Kevin papa poani na benga Kevin papa po attrape asala trop et pas nanga asala trop na carrière na na carrière nanga asala trop parce que place na wutek na bana ko tourner sur le plan Njonding oui Njonding na tourner mais na zwa bambo mais siko ta na vandi siko na Kevin yema esanga bin mwana nga na vandi sio awa vanda o comprendre na za film moko te na sanga o Kevin na tourna tout ata zo tourner siko net tournage eza lobby lundi de na za programme lobby donc yo mo inga benga ke papa po asala trop na TV lelo so na bima lelo na vandi be ba benganga Kevin so na vandi boy na ke western na Kevin so na nazaki na 10 relations na koma na 30 relations pour na Kevin lelo afandi sanga naza ata na la muki na ebi programme à tournage te na lala na nga pongi na ebi ke nozo na ngai tournage po Kevin azo travailler na batu te ke po ba otinde tia mutu te ye kutaninga batu baloba na ete ya sala ka makambo oyo ezotinda ye moko asala nini asala lelo so naza esu Karine Poutou oyo naza boye oyo na change bandako na komi koto ezaka mpona Kevin Siner na suki wana te na mama de la paix na film na ucho betanga soya nyoka na na biso soya nyoka na epesaki lisusu makambu soya nyoka eza film na eza na yebo na osamsala yango ezozonga nga boye soya nyoka na eso soya nyoka ezaki kitoko makasi. Merci ba fan de surtout ya Karine Poutou éclaircir bino parcours artistique alobi bien et a ignoré mon côté. Elle a bien parlé, alobi que non oui, a otaki na groupe à Bobo et a na groupe qui encore à Firenze.
et sur le plan Nzonzing ezali papa na biso sénateur mutu amemaki ye na Nzonzing nde place oyo ayaki kokutana na Darling Palata na nzela ya Bouyi donc aclaircir nyonso donc aclaircir nyonso tout donc merci beaucoup maman Karine ndenge o aclaircir ba fa na yo mais maman Karine balobi okimi wana ifo na lobango babi tellement na rôle na ba rôle ya normal quand les boutons ba fille wana ya normal okutaki déjà Barcelone kangi na coin princesse azawana coquette azalaka darling kangi wana babi okimi bango otengami mukoke na rôle monde ya ba français babi otengami mukoke na ba rôle monde ya français pour à partir ba rôle ya français odiembela parce que kuneza mo moto donc odiembeli na rôle ya français quand ok na yo le rôle ndenge ba président nada ndenge azalaka master akei na kinada ndenge président papa Brifi azalaka Brifi akomi nani Tatilinda babi yope okimi kuna oye na yope na côté moi ba français ba omoni ndeza wana to sangisaka makampo na sentiment te na monde Nzonzing na kuti déjà batu baza bana baza baleki baza bayaya baza banoko baza bapapa baza tant on tient déjà Normi Barcelone on ça déjà mabe parce que pour ani na kuti déjà Normi Barcelone azala déjà Barcelone na kuti déjà Illustar aza déjà Illustar hein donc faut te tirer na place na ye na kuti déjà coquette déjà zawana déjà ngana oyate ke pona zwelo place ya mutu na zwa ni te na yaki na ngande pona jouer bande ko nanga lokwa pe balinga nga bango nyoso toi pona zana bango bien ba sepela nanga rôle ya ko lobate ke ona kimi rôle na kete artiste incarne ka rôle nyoso ba pesier soki babi zwa zala mutalboma na ondima babi nanga jouer na zana film moko boy na jouer pa ya nzambe nanga bakoma ngo ekimaka ngai pa ya président na ajoué sanga mwasi ya poto ayeko ba ye nga na yaka kini natika mobile nanga kuna mais ajoué sanga na soutien ya pamba donc ajoué sanga teke na soutien rôle casting ndenge senga na film mo na oloba koma président na oloba koma président to kende poto welela ngonga ajoué sanga teke na zala na soutien pamba mais ayebisanga tonga na oya okuta yo ba émotion na yo esenga ngo longolelamba na sala ngo pesa rôle nanga na sala ngo na ko incarner rôle nanga na longo na tombola pene lamba boy na tombola boy na tikala na soutien pamba pour eza rôle o ba pesenga rôle ya français et utaka et papa Kevin moi na moke bongo et ah bon oui yemdalo ba pesa o incarner rôle ya français pe ko ça en français oui madi avec kutabia tige jouer ka bon yo mo yenda za na so alobi likamna tele makabo ngabi ako jouer na français na jouer na français singa ko jouer na français normal te jouer français oyo etenga manga bina okoka abi okokoka na beta yango na beta na ni na robe magie entre robe magie oh ya princesse azalaki oh Marina ngoyi princesse Marina là-bas oh balate oh Karine Amado na Mimi Kabongo ay ba initiaki bango pona mbongo c'est ça oyo princesse ayaki kolinga Kevin ngana zaki mama leki ya Kevin na rôle wana moi teke na joie français tengama batu babandi oseka babandi oloba babandi bamisu tant siko na jouer film elandi na jouer normal Kevin zong seka bongo babio zonga na français na zonga na français tengama na éviter na jouer moi trois films ba français tengama ndesiko na yo kima na ngo na zonga na normal ezate ke ona kimi Barcelone na kimi Illustar non c'est un rôle ba pesenga selon le par rapport au kima Barcelone ko kima coquette ko kima il y a un sens que au moins que kuna bango déjà ba vanda déjà so yo po yo vanda wana moi difficulté aux gens oyebi ba faible ba to ba benda ba za bana ba pro oui nebi donc ngaso na faible na jouer na faible te poto abenda biso scène ilala ngai nde nazala boye nde na ya monde ya théâtre na ya na envia po nazala oyo naza lelo babi soki otie lokolo place au moins que ozodinda so moins que sengo odinda wana dinda so babi place ndobo eza te eza na se ya mai so esengi ozwango vie eza na bacourageuse nde bazwango so oza fainéante
oza olemba ozwa vite neti nga nazaka soldat basere na nga bandeko na nga bayebi mpe yake Karine Poutou abundaka bato nyonso na yo moko yebi ke Karine Poutou nde aza wana pene atiaka mutu ata place atia mutu eza te c'est ça po ebele babanga koma nga na osabo ete nga abanga elo te mais babi Karine Poutou aza a problématique na milieu ya bacollègue ne baartiste aza très problématique tangelaka neti na milieu nani naza na nga naza na nga enfant chéri ya bato nyonso yaya ya bato nyonso tangeli Karine pesela ngai 4 actrices mombote na bandi na maman ya bana mibali Barcelone Naomi Barcelone na bandi na Ilustar Mimi Kia bongo la fille de ouf na bandi na ye na pesi mbote na nga na Coquette Sasa na pesi mbote na nga na mama Ebakata mama Nicole Ebakata na pesi mbote na nga na maman de la paix à Dogo jeune mariée lelo tozande na maman de la paix nda ningisi mokili na pesi mbote na maman chérie Irène Bouiboui maman ya na pesi mbote na papa na nga Kevin Sinay on me pesi na débordé balobi eza na bato mo bazalaki na ba tournage na ngandi bukina ko tourner wana balobi bamonaki quelque part Karine Poutou en plein tournage tomboki donc babinaki no Karine pena donc binako voilà abimisaka des autres bandaka bambata na bamakofi nini c'est pas ça qui na tournage en mode tournage normal ezaki tournage en plein tournage tournage ya papa Koé tournage ya papa Koé to banda jouer ezaki sente ezaki ni parce que makambo ekendaki ti libanda ebato ya libanda likali babenga amenebi Karine babiki nga mo pe na yebi te po na yebi ke na tomboka oui po babezi mikolo ezokipe natanga kombo muto badike bo te tanga kombo natanga oui tanga kombo o permettre ngena tanga kombo tanga kombo siko Mimi Kabo wana ser na ngati pour na mo pese pe sumbu na pese mbote ko to chose na tournage na iti donc c'est que bafa nga nde batia biso na poto mais toza wana te to tourner film ya maman de la paix à Dogo na Mimi Kabo na ba photo na même scène na sa ba photo ba fan bozoga mbula kute beti bagi kuta tia bomoni mikola tia bagi mobwe na TikTok bagi wanga na kenda sumba bato ba benye to bali bagi wanga na kenda sumba maman kamani na musala ata na ndaku boye beaucoup discuter petit mais pas ni ka so bo discuter na mutu ebeti ka ki point to za artiste mais biso to soigner na eta et ça no scène maman quand to za ko évoluer comment est-ce que tu as analyse moto sala na ba film ya ba ninga socio ba pays ya libanda ba mboka libanda exemple ba nigérien ba ivoirien ba tanzanien tout monde a besoin de filmer besoin comprendre que place où senga voiture penezali place où senga piscine c'est là ba piscine ezali place où senga boy ba norme ya film ezo sala madana ba norme tandis que biso tout le monde il faut répondre biso il faut répondre à la fan kaka le même ndakoyo exemple to film ya Ada Joaquin nango na film ya Kevin le même ndakwana na le même film Darling beaucoup monde kaka le même ndakwana nini c'est pas ça kana na cinéma congolais na zongelo ba question nyonso lobi na na okanga place ya bandako otana film Nigeria te ke baba ndenda kwana 3 fois baba ndenda ko moko 3 fois na batu mususu oui na batu mususu te wana na monati na zaka na ba fano babina tuno question oyo batuni parce que te babandelaka siko babandelaka siko tozonga na question mobima na episa omoni biso to na problème na budget. Vous comprenez? Budget, ça veut dire? Budget, ça c'est quoi? Tu as un problème avec le producteur. Vous comprenez? Tu as un problème avec le producteur. Tu as un mbongo, oyo, et puis ça facilite que tu tournes dans un nombre de choses au théâtre salama. Mais si tu as ça, on a couper ça honneur, il y a mboka na biso, couper ça culture et art na biso ezala moi likolo po ekitate ebebate zela ya toto o mande ezala boy nga lelo na ko mona ke na kwa na biso anda ko moi ministre zawana na koteli na pangi ya boy na oh ici chez moi j'aime pas le théâtre ici c'est chez moi j'aime pas comme ça mais au bout ça na ke
tant que théâtre wana ekoleka yo moko okotala et na sepe na fille ya jouer bien mais bayaki osongo ndako boyaki toza na baproblème ya basite toza na problème ya budget tozosala mosala parce que toza na posa mosala nde toza boye na bapays nyonso oyo ntangi ngana bagouvernement na bango etiaka mbongo mpo toloba makambo te baya kokanga biso bia baya oloba na biso ndenge nini batiaka zela ya coco batiaka babudget mutu neti nga kangi te esengake nde naza boye na joue mwasi ya ministre mais na ndako na nga boye nde oza awa na limité na bilamba wana esenga boutique moko elatisa ngai ou bien nake jobu ou bien nakenda Afrique d'ici nake ojoue bien États-Unis ou bien wapi naokete pone budget eza te mais ba Nigeria ozotangela biso so babi film eza ya Canada oke Canada film etama na ba limousine otama na limousine etama na ba nombre nyonso na ba ndako minene o mapena mukonzi na bango président na bango atie budget ou Sofia soki ou Sofia to mona ndenge ele kaka esenga ke les places yo esenga ke kei biloko nyonso ya salela na scène yango esenga ka mais biso ba pesi otam sumbo mo ba mke jouer esenga ya chocho na scène wana lia olia te po o calculer so na pesi ya chocho mbonga olia budget kuna ekita so na sombele ata ji ya pamba jouer nango na scène budget ko kita transport na ozo calculer esenga ke boki o jouer na ba piscine ok na ade la bombe ba boy okende abo biso te bakomo fudiso na mbongo mais tosala marketing ya eloko na bango bamonde entier partout mais bozala limité baopesa bino te scène mosusu esengaka basoda baza bajoue na baarme bajoue na mituka basoda boki osenga na polisi baboyi est ce que tobongisa art to tokwesa art donc si je comprends bien ezali manque ya considération d'abord na volonté ya gouvernement na biso ya Congo awa parce que ba Nigeria on a ba Tanzanie ba nizo mona keno oui otanga te bango ba ya balanda biso me baleta nayebi keno oui même maman passa ya film Nigeria alba keno ye a s'inspirer pour maman Chako a s'inspirer pour maman Chako maman passa alors c'est juste gouvernement na biso awa nde ba considérer ka artiste te ba pesa valeur na artiste te pour la soutenir bango donc c'est un peu ça. Merci beaucoup pour la réponse maman Karine et toujours qui me paie déjà na malé malembe na ko chité donc to malé malembe na ko chité alors maman Karine dernière question na ngezali que no oui balobi théâtre bolinga na ratia en plus mutema mabeza na kata théâtre sala bana balinga na te ba comédien congolais balinga na raté balioka na raté mais basala rassembler bosala rassembler na biso bato siko est-ce que randa peut sembler zalate oyebi ke bolamuki ta mosusu na doxia na amba na mika boye baoloba na pete me baza ya na leki mwana nga doxia na amba mwana mwindo bongo esala Luciana amba bamotebe donc la confiance de l'homme bango mibaye balamukaka baoswana nga naopekisa bango me baza ndako mo balamuki place moko na baswani omoni eloko baloba tolingana te bango nde baluka nde tolingana te omoni na vie kolingaka te nde toza mpe na ye chocho boye nasangisa na te tolinganaka mpo soka ari mputo abeli awa omona nde baokita sikoyo bolingaka bolinga tolakisa ndeni babanda osombela neti nga na olinga ya chocho na banda osombela hélicoptère nasombela ota mosu lopango mpo bamonake tolinganaka mpo ani yo so okufe nga ke yo obelaki basaki opération te bane batelemaki sikoyo batelemaki mpo na sambla est-ce que mutu mpo afuta transport ye na ndako no esenga bolingo ata yo nde eza na ye pana opesinga mai ya puyo apamba esenga bolingo mpo Kinshasa transport eza pasi bambouteillage nazwi ka 2 heures du temps na ngai ya olanda ota mosu na lemba na njili na masina eza bolingo eloko bango baloba tolingana te neti nga na mona tolinganaka mpo nga na baartiste nyonso balingana na bato bacaméraman na baréalisateur na banani balingaka nga makasi bato nyonso babengaka nga maakari yo obengaka maakari nga na boto mpo ani elasa bolingo te mutu nyonso abengaka nga mama eza na quartier na biso neti masivi aza awa otonga abengaka ka mama mpo ani nazalaka respect na mutu nyonso bato nyonso balinganga na monde art tolinganaka ya totika basambla mpo na mona bolingo wana mpo ani so mutu akufeli tana mambo elekaki ya diana avant famille na bamba tolongole na nini na babengaka ngo nini na morgue oyo ya Saint Joseph tolekimi na biso ta niveau bato komi batika misala bango mpe tozwa mbongo si place wana obosengela ndako notiki nzala
mais obimisi mbongo mo s'attendait te pe na minute abeti ta msu $2000 6 place bozwi ebembe bochange boke nango boye eza bolingo siko bolingo bino bolinga tolingana ana bolakisa biso ke bosalaka boye te bosalaka boye te bosalaka boye te ndako nyonso tu matata ezalaka kaka koswana mpe ezalaka kaka me na bolingo tolinganaka. Ok, donc merci beaucoup Maman Karine na ba réponse tout au répondre donc au clair ba fan na yo nyonso surtout et ba question ça peut ebele ma tozo ki na simatango mais tozo ngela sou Maman Karine parce que ba question c'est ebele fa tout na donc tozo ki ma simatango. Donc merci d'abord Nenge Oyambi équipe complet à CK TV. Donc merci beaucoup. Merci. Malgré tout, tout le monde a dit son au moins tu as un parce que vous avez pied levé. Alors Maman Karine, tu plongé déjà dans sous cannabis vers fin émission. Ce qui moi des top personnes ou ba soutenir kayo ou ba ça la rappelle que non oui ba kansa que ma Karine azali na moi lokoto na moi ba conseil na moi surtout pour pesa na pesi mbote na nga na baby mbui na États-Unis na pesi mbote na nga na mama Mimi Gérard mama social na pesi mbote na nga na Mama Clotilde motema ya prophète Rolette Douard na pesi mbote na nga na libota mobimba na pesi mbote na nga na Pierrot Malanda mokonja ba terroriste na pesi mbote na nga na Papi Mokoto mon président mon boss na pesi mbote bisika za depuis Paris na pesi mbote na ba fan nyonso balinga Karine Putu ye oye naturel toujours naturel na pesi mbote na ba vrai na nga nyonso na pesi mbote na Luison et Kofomote ma mama filo wana noko nanga na pesi mbote na Mado Dorsiana angala benge su Mado te ayebika bana so botiye na komo mususu aboy na Dorsiana amba na pesi mbote na Mikael Iluta na pesi mbote na famille lokwa mobimba Jawa lokwa Jirasi lokwa famille nanga mobimba na pesi bino mbote na linga bino makasi na pesi mbote na ba comédien nyonso ba artiste nyonso ba cameraman nyonso ba réalisateur nyonso tout na pesi bino mbote Karine Putu yo azane na likama mutu te soki kolo a sungi biso tokomona na susu prochaine émission bye. Merci beaucoup. Malgré tout, aux ici les grands réels, les grands caméramans. Donc, Bogar, il y a des caméramans, tout. Donc, ils dépendent de l'angle, quoi. Donc, Claudia, donc, il y a Simbi Bilili. Tant on appelle Simbo, il y a des caméramans, il y a des gens qui sont là, Claudia. Alors, maman Karine. Danger. Maman Chantal Kabeya. Ah bon? Donc, il y a maman Chantal Kabeya. La tonalité, Claudia. Garçon sans hydroquinone, couleur d'origine, taille lancée. Merci beaucoup. Naba bonnet na biso nyon surtout au boza différents pays. Bonjour temps ya kolanda émission na bino ya to solo lango na vie chocho. Donc bomoni ndenge to bandaki na mama Karine ndenge to sukisi na ye. Donc ba surprise ezali e belé ba koboko zo artiste presque tout ya bino na ba image donc na ba émission boko zo bango kaka na émission oyo. Donc on est vraiment ensemble, Bon s'abonner sur massivement na chaîne na bino ya CK TV oh ya la patronne la mère des opprimés maman Kati Kabeya. Donc écoutez bongo prochaine émission. Bye bye.